En tout cas, mama Liliane Avoki, mama sociale, bomitungisaki mingi. Mira Kembe na Bove, bomitungisaki mingi vraiment. Machala mwana mosusu abelaka. Mosusu abelaka. MDN abelaki. Abelaka déjà. Abelaka, oui, akendaki na Afrique du Sud, toremercier ntango otanga o sénateur à vie Kabila okomi ngambo. Mais non. Aidaki ye. Na aidaki ye. Sénateur à vie. Ah, Joseph Kabila Kabange. Ntango akendaki na Afrique du Sud, mama nzoto eninganaka, azali monument. Parce que Tshala Mwana, elle a osé. Comment elle a osé? Tshala Mwana aye na style moko, a imposé style wana. Je crois biso toyaka banzembo ya lingala banini, mais ye neti recours à l'authenticité, azalaki fier ya monoko ya mboka na ye. Elle a imposé même lelo tomona bamisese ebele, bachante ebele oza na kolanda koyemba batiaka yambaka yemba biluba. En tout cas, aza monument, c'était un monument. Voilà. Alingi buzz trop. Oh. Kofi alingi buzz. Alingi buzz trop. Kofi crée mpoka batanga kombo na ye nde makambo oyo directeur Kabila, chef d'État. Mais Kofi n'est pas gentil. C'est-à-dire quoi? Ye moto abeta na mariage ya Ya Mega, ya Veka, oui. Ye moto abeta te. Donc c'est la trahison, toloba. Oh, mais eza kitoko te, eya gentillesse te. Comment moninga aza na makala, mais oyebi ke makambo oyo ye azoluka, oyebi ke Amida alobaki azwaki soki 800 combien? 800 000 ya mariage. Mais sikoyo ebi ekoma Kofi oyo ebimanaka makambo yango. Ebande. Kasi moto abeta azwaka cachet te, cachet azwaka combien ntango abeta na mariage wana? Kofi alobi bapesa ye nini? Non, pozala poste ya nini wana. Yo mona mabe wapi? Parce que abetaka kaka na place, abetaka kaka na fête ya Amida na Kamer, yango moni mabe. Mais makambo eza na parquet, toyebi yango te, na tribunal yebi yango te. Yo na bi yo moni mabe. Oza 100 jours. Yo moni mabe wapi? Ntango batuna badépense basalaki, komba Kofi na kati. Ah bon? Ah oui, abiki on a donné. Non, olobi ke dossier eza nano na parquet. Lelo ndenge bajuge wana bazokende na dossier molomolo. Bazolanda badossier, badépense. Donc kombo ya Kofi mpe ekozala exclu na kati ya dossier. Ye abeta na mariage ya Veka na Amida. Ça n'a rien à voir na dossier. Ya dépense, badépense, bambongo, badépense esalamaki. Donc kombo ya Kofi ekozala wana na kati ya dossier ya 100 jours. Kofi azoparticipe na 100 jours. Yango baconseil babomba na bango ke non, parce que nga nayebi Kofi abetaki na mariage ya Veka na Amida. Azwaki eloko te. Wana ayebi te, wana ya makambo ya justice, nga nayebi makambo ya justice te. Mais ye akolinga poste te ya Veka. Wana poste sacré ya Veka. Papa ebi Veka mpasi amoni mpo azwa poste wana, je crois que docteur basali mabe. Non, eza kitoko te, eza neti eza bien te. Alors vraiment ke eza neti nini? Non, nga nalobi ke eza neti jalousie. Polobi jalousie. Oui, mais moi, Kofi bayambaki epai ya président Félix Tshisekedi, bayambaki makambo asola, biso mpe toyebi te, ezo toyebi makambo asola te. Mais ntango oyebi ke poso na VK aza na esika mpasi, okoloba biloko ndenge wana te. Nakoleka na yo, nabelelaki mwana na Dawidi, yokelanga mawa papa Yesu, yo yoka ye makambo ezolelisanga na motema ye, makambo batulelanga kala. Yesu yo badiplôme na ndako, mosala eza te, maladie incurable balobikisi eza te, libala nakoti kobota ezali te o. Nakoleka na yo, nabelelaki mwana na Dawidi, yokelanga mawa papa Yesu, yo yoka ye makambo. Archevêque, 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 aleka moto nyonso, archevêque, aleka moto nyonso, archevêque, kolokaka ye. Yo balingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honore yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bien, merci mesdames et messieurs. Je pense que vous êtes en train de suivre cette émission avec beaucoup d'attention. Merci encore une fois. Na ndenge bopesi biso matoyi 565 partout où vous êtes, dans vos bureaux, dans vos maisons, bien sûr pour les comptes de votre émission préférée, Jardin des Stars, une émission socio-culturelle qui ne cesse toujours à vous donner l'information sur l'actualité. On va parler aussi sur cette actualité oyo ezo circuler à la toile là, au nom de Mama Tshala Muana. Trop de spéculations. Mama Tshala Muana, est-ce que c'est vrai akufi ou bien aza vivante? Nous serons tous ensemble dans cette émission avec mon invité. Il s'agit bien de Tchaka Congo, l'artiste à danger, oyo asauva baartiste mpe acontinuera toujours koaider baartiste. Toza na ye awa, tokobeta kati, toyeba santé ya Mama Tshala Muana. Abeli nini? Est ce que abeli corona ndenge tozoyoka bato mosusu, certaines personnes nde bazoloba? Et on va parler beaucoup de sujets d'actualité, de la disparition de l'artiste Fafa de Molokai oyo auti kotika biso, et toza mpe na mwana na ye en exclusivité. Sans plus tarder, avant que to détailler basujet mosusu, toyambi Tchaka Congo. Bonjour. Merci. Bosani ya José. Toyendami, tokolobela yango, oui. José azali, Paul Niger azali. Edengonga azali. Va, merci quand même. Monique, de toute façon, naremisa bino mingi. Parce que bozalaka pembeni na nga mingi. Moni na confinement oyo. Ntango boza kotala ngai, ezolongola nga na bampiaka na banzala. Make merci. Ezolongola bampiaka? Confinement. Ntango yo ye mpo nayebi ke déjà Aimé Misitu na Ottawa mpenza, Aimé Misitu atindi oyo déjà. Merci, napesi mwasi na ye Naomi Metesi, bana Abigael, Agathe Misitu, Daniel Misitu. En tout cas lelo tosola biso makambo toza na biso awa. En tout cas ça ira. Ça ira, voilà. Même ah, mbote na yo Rami Amisi. Oh, Rami Amisi, topesi vraiment bambote. Rami Amisi, en tout cas bana na ye Bondo Rami, Elena Rami, Abraham Rami, en tout cas bana na ye vraiment alabi alingako mingi. En tout cas kozaka yo. Napesi mbote otazali. Mishonoka, surtout Mishonoka bébé. Wana moto na biso c'est vraiment que Sandra Bumba, mon amour, Ale Bumba, Aniston, Ani Ngomba Coltan Noir, Ani Ngomba Coltan Noir, monsieur Makodi na reine. En tout cas merci Lili Manzwangani, mama sociale, motema pembe. En tout cas les autres sont bébélé. Voilà, nayela lombangu awa parce que ça fait moins 2 jours passés oyo bainformation ezoleka na internet: Mama Tshala Muana akufi, akufi te, abeli, ceci, cela. Etaki artiste à danger, parce que yo oza mieux placé ya kolandela suivi, ya kosala suivi ya baartiste, tokoyeba santé ya Mama Tshala Muana à l'heure instant eza na niveau nini? En tout cas mama Liliane Avoki, mama sociale, bomitungisaki mingi. Mira Kembi na Bove, bomitungisaki mingi vraiment. Mama Tshala Muana, mosusu abelaka. Mosusu abelaka, même dena abelaki. Abelaka déjà, oui. Abelaka, oui. Akendaki na Afrique du Sud. Oyo toremercier ntango otanga o sénateur à vie Kabila okomemi ngambo, mais non, aidaki ye quand Na même. Aidaki ye? Sénateur à vie. Ah, Joseph Kabila Kabange. Ntango akende na Afrique du Sud, mama nzoto eninganaki, mais ngambe abelaki, oyaki na hôpital. Nayebi. Mosusu abelaka, mosusu abelaka. Mais moi je condamne na bato oyo bandimaka bafake news wana, barumeurs wana, ke boza na situation moko sans danger. Ezali parmi babut nango kotenir informé ndenge Fafa de Molokai, papa Edonganga a José, eza information à la source. Ozocomprendre ke lelo moto yango bapareil komi nango na moins cher ya 2000 francs, eza nango babwakaka eloko na intérêt bondimi. Je crois que contact ya sans danger ezalaka 00243 81 657 0958, hein, pa Pierre Mputu na 9 ozalaka nango 00243 9 92 30 43 40. Banimero wana ezalaka toujours 24 sur 24 heures mpona kopesa information. Nga totambolaki na yo, so likambo ezali, totambola na yo po tope avele information. Jean Nando oza te. Nayebaka ku toujours mo babi ke mama Mbiabel mpe akufi, obengaki kuna telefone. Voilà. Alors mama Tshala Mwana abeli nini? Leo ozo babelaka, on fait allusion. Bon, mama, tension etungisaki ye, tension etungisaka mingi, mais vraiment maintenant aza, toremercie Misa Kiti des Arts. Tomoni bazo illustrer bafoto, ministre ya Culture et Art oyo auti korendre visite. Mission mondiale. Pa ya mama. Seko, mission mondiale Bibi Seko na mwana mama biso Nganda Moniki na Lwanda, alingako mingi Bibi Seko. Batunaki, batindi baencouragement epa mama Tshala Mwana. Moto ozo abelaka, ndeko na ngai. Mais tomoni quand même le ministre azwi le devant, hein, parce que tomona yango, c'est rare tomona wana baministre ya Culture et Art, moto azobela, artiste azobela, tomona ye wana liboso. Omoni, je suis le stimulant, hein? C'est moi qui stimule les choses. Nabengaki ye mpa na télé, informé ye ke to na kama mama Tshala Mwana, visite no esala bien. Bon, même papa Lufo, ntango akufaki, akomaki déjà. Même pour d'autres informations, mama Vonga ye très souffrante vraiment, que ekosenga les artistes congolais, surtout les musiciens, ils ne veulent pas s'organiser, c'est ça le problème vraiment que moi je condamne. Bato bandimaka bafake news wana. En tout cas, vraiment, je suis là malgré kofinga kaka, bayibaka, baliaka mbongo kaka bisika eutaka, toyebaka te. Vraiment que de toute façon Matshala Mwana azali na hôpital d'ici mpe azobima na ye mpo azonga na mosala na ye. On peut dire quoi, avant tokanga parenthèse ya makambo etali ya mama Tshala Mwana, on peut dire quoi? Lelo bato bazoluka motu ya mama Tshala Mwana. Lelo apparemment bato bazolinga liwa ya mama Tshala Mwana. Est ce que lelo soki mama Tshala Mwana atiki biso, ozomona te ke tokobungisa eloko moko? Tobungisa déjà bapapa Wemba, tobungisa baTabu Ley, lelo mpe tobungisa mama Tshala Mwana, artiste en danger. Ndeko na ngai, limbisanga moke. Loba na, loba na, loba na, c'est bon, loba na. Nayebisa yo, nous tous, nous sommes des passagers. Mosuku la moka botiaka Kongo est parti, biso okufaka brusquement. Oyebisanga déjà yo okufa brusquement. Biso brusquement. Napesi mwana nanga neti soki vango vraiment ke oyo anga 30, papa na bango, mama na biso Nicode ya Nzenza, Zizina, Zizina pesi Zizina. Vraiment ke liwa, moto asupportaka yango te. Ke soki moto mobeli, amoni abeli, ndeko na ngai, eza moma moko biso tute na maladi. Mais eloko ede mama Tshala Mwana, soutien azwi, soutien ezaka mbongo te. Ndenge bato babengi ye lobi, nabengi mama Chantal Safu, moni abengaki nga mpe numéro mama Tshala Mwana abengaki. Est ce que azwi appui quand même ya bacollègue na ye, bamusicien, baWerrason, baJB Mpiana, baKoffi Olomide? Lokamba. Oui. Makambo ya musicien ekotianga mingi makambo wana te. Parce que Non, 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 parce que ya monde moko sikoyo. Parce que yo obelelaka déjà baingratitude ya bamusicien. Soki olandi ntango tokomba baka toza nango oyo, ils sont où? Ndeko na ngai, ce n'est pas tout moment tolelaka bakonzi diaspora. Ta mosusu lelo émission moko mabangami, Lokamba. Tika na yo boye, ozala l'aise boye, tika na yo boye. Tika Lokamba, nayebi so toza na confinement, ye moko oyebi ke 3 tokende 4 mois yango oyo. Il faut kozalaka ndenge fait partie, alobaka merci ke totika kosouhaiter liwa ya moninga, mpasi ya moninga oyo kaka mpo azalaki ayembelaki Kabila. Non, moto wana mpasi, souhaite lui ba bon rétablissement, parce que lizwi ndeke tiaka koseka te. Matshala Mwana, en tout cas, parce que c'est la première artiste alabandi, artiste en danger, c'est la première artiste asoutenanga, c'est Matshala Mwana. En tout cas, Matshala Mwana, en tout cas, Nzambe apambola ye. Po mpe bobebana. Non, non, ya makambo mokili kobeba te kaka bino bato internet kuna batite. Lokuta balakisa tiaka ko misapi au vu ya tout le monde. Non, titre otiaki wana, tanga na osepela yango te. Kebisaki yo. Non, titre otiaki même, il fallait atala, mais si tobongisa, mama aza très envers moi, ya bianga papa, tolongola babiloko wana. Mama Liliane Avoki, mama sociale, mama Liliane Avoki, mama sociale, écoute, ya oseka. Tokoplace Tiala Mwana wapi na mboka na biso, na musique congolaise? Tiala Mwana azali monument, parce que Tiala Mwana, elle a osé. Comment elle a osé? Tiala Mwana, babenga yango nini, aye na style moko, aimpose style wana. Je crois mosusu biso toyaka banzembo ya lingala banini, mais ye neti recours à l'authenticité oyo topesi par Mobutu Sese Seko, mpe à son âme. Recours à l'authenticité, azalaki fier ya monoko ya mboka na ye. Elle a imposé même lelo tomona bamusicien ebele, bachanteur ebele wana kolanda koyemba batiani, ayembaka, ayembaka kiluba. En tout cas, aza monument, c'était un monument. Voilà. C'est vraiment un monument. Merci à bandeko nyonso baotala biso. Je dis merci na Willy Moucheni, le véritable code. Ah, code ya mboka ya. Code ya mboka etiaka Kongo yeyo. Ah, ye tiaka azalaka na mbala moko. Ah, Willy Moucheni. Mbala moko, mbala moko. Papa, wana Nzambe apambola yo. Mbala moko, mbala moko. On va parler mambo eza ebele, mais avant tout ya na disparition ya illustre disparu, hein, Fanfan de Molokai. Nalingi j'aimerais assez que tobeta dans lisolo ya Koffi Olomide. Ah, José, ah, José. Tozoya wana. Bon, tolobela José. Ah, José, ndenge bamoni baimage oyo, ah, PDG le boss Sobanuka, unique pièce, unique au monde, pièce rare, pièce ko passe. Ah, José atambola mokili mobimala, Papa Wemba. Awa. Mbonda Bangala. PDG Konzi Construction, ntango batala baimage wana, baponi bafoto, PDG Konzi bi non. Mais ndeni moto akokufa na balabala? Aza kosala na Mayaza. Je n'arrive pas à comprendre. Asala na Mayaza, bazalaki ba mwa bazalaki na problème na gérant Mayaza, je crois, ntango mosusu nde ya dossier na justice. Mais en tout cas, akufi na balabala kaka na kiti wana. Bamoni soki oye na ordinateur, oye na ordinateur. Ordinateur. Oye na ordinateur na yo. Non, baimage naza nango, naza baimage. Oza na image wana te? Naza na bafoto. Nao mpe baimage wana. Y a pas problème. C'était écœurant. Envoie ces images là. Ntango babenga na 16h30, nayebisa yo, eza mawa mingi ke moto abengi ngai deka veto seka mokuta oyo lelo ti sikoyo vie souffrant. Mais okomona aza musicien moko eza etala vie Joski, mais yo tozalaka na Oui, tozala na Joski. Tozalaka na nani na Na hôpital, non? Non, oui, na hôpital. Na Bandal, oui. Na Chetemba. Oui. Ah. Oui. Ndeko na ngai Chetemba apesi esika bamusicien balobi ke vie toya koyembela vie na biso tosika mokuta baya te. Vetioski, Vetioski, c'est très nécessaire. Ntango mosusu bato bakobenga ye ba. Ah oui, hein, ah oui, parce que trop de silence ya Joski banda bela, toyoka yango lisusu te. 00243. Voilà. 844 088 373. OK. Ke mama Claudine Kanza, mes condoléances, tobongisa ya na yo ke ndeko na ngai déjà tolingani te. Vetioski na ndako abimaka su te. Azozwa visite quand même ya ba. Il faut baartiste même organiser, tomoni te artiste aketala Vetioski même na remercier Manda Chante. Karmapa banota papa Jean Bombenga, ezanga plaisir. Même Vetioski, il mérite soutien baninga na baartiste, je crois. On peut dire aujourd'hui que Joski Kiambukuta, il est abandonné par ses collègues, par ses petits, par ses enfants et la musique. Ka bango eleka la Chetemba, esika na mona bamusicien congolais bolingo ezali te, bayeba bafranc congolais tokufa mpona kola Vetioski bango. Soki kota mbongo, bolingo nde emonanaka, je crois que mpona. Kote mbongo ezali intérêt moko songolo paka omona baye 1000 personnes de musiciens. Mais yoka soki olobiyaka no oyo Clarisse mwana Fafa de Molokai o ekotikela ngai 1000 dollars, baartiste omoni bato na siawa te. Anniversaire ya moto na yo. Ya nani? Kisi Nzora. Oh, joyeux anniversaire, namona. Kisi Nzora, vraiment bon anniversaire. Joyeux anniversaire à toi, Kisi Nzora, oui. Ya commandé pour sans danger. Vraiment que a José, ntango babengi ngai, naye kutaka moninga kaka na biso image yango na kiti, bagumbika motu ndenge wana, banzinzi, bapota. Il fallait na sauver citation, image ya baartiste congolais na jour ya Kasalo. Drap ezangaki, il fallait tozalaki na bacroix rouge na motuka, na bacroix toluka drap. Ah yaya, ah Sandra Bumba atenga drap moko na kitoko ya malili wana, drap ya badrap, naye kozwa drap na ndako, na drap oyo alandaka. Toke tofiniki moninga na loué taxi. Dieu merci, mama Kolini Kanza atindaki mwa mbongo moko funa eta papa Boshango Bombenga, papa Joski na longo mbona. Tozwi, totie ndeko na biso na ketch ntina na morgue, nafuti 4 jours nano en attendant. Et puis mokusi otuna question moko boye, ebi esanga souci moko, mais jour na kozala te, qui va faire ça? Natuna yo, oui, natuna yo. Eyebi ke Nzambe asala miracle ndenge bisa Henri Dina. Nde bongo bata croix na bo tozalaki na bango, bafinga mondele na moyibi, escroc, ndenge bafingaka kaka escroc, moyibi kaka. Eloko toyibaka, toyebaka te. Je crois que ti lelo lobi toki na réunion famille, bayaki awa, toluka moyen to ambome nanu banda assemblée, bambome te. Nayebisi honorable Edi Yeli, honorable Edi Yeli, osungaka bato, sunga biso. Les jeunes députés Junior Lembalemba, nayebi ke non, c'est écœurant, hein? Nakomona makambo ya boye, nasengi baninga na baartiste oyo baza na mikili, oyo bayembana, oyo babina mbunda ya Ah oui, hein, Ah oui. par ses collègues Ah oui, aussi. Longomba. Awilo, à l'époque, hein, donc, Ah oui, Longomba. aza informé, je crois, aza informé. Faut bayeba. Voilà. Pe nanga Awilo na pesi yango te. Oui. Olivier Chimanga, ah, Nguma Lokito, Nguma Lokito, remake mwana aide biso, aide biso, bapapa aide biso, aide biso, aide biso bapapa, vraiment aide biso, aide biso, ekokima, aide biso, mobali biso to en direct, mopepe so, oh là là, bacomprendre te, kata moke Redi ya Misi. Bailo Kanto, namoni ozobenga ye numéro fermé, hein. Nana na moto eza moto, tokende pati to mpe na kapa femme lokai ke bamosengo ayebisaka biso tosala crise de solidarité. Mama Lusa de la Ile, Ralati Fondation Lusa de la Ile, en tout cas passe na baartiste congolais. Ezosala passe vraiment. Passe, nous ne voulons pas. Et na moment oyo bakosala na ndenge nini? Ah yaya, natindi bana. Organisation ezalaka te. Natindi. Association eza te. Natindi bamessage yango, moniki Nzambe asungaka mpe mokumba apeka bamoyen ta mosu nga moko mpe yango, bana poto mwa biloko, mwa transport, parce que soki nga naza te, bato bomona kaka mbongo bayibaka, mais nayebi te mbongo bayibaka eutaka wapi. Bon, de toute façon tondima kaka, parce que soki tozosambasa, on dirait que tozo kopesa bango mpe motu makasi balobaka. Non, il faut savoir assumer baresponsabilité na ye. Très bien, toloba directement na disparition ya Fanfa de Molokai. Fanfa de Molokai, vraiment ke après, avant nazwa mwana na ye aza wa. Année passée tozalaki na ye, abelaki na ye, mais abikaki na ye. Mais de toute façon nasalaki spécial Fafa de Molokai, ndenge Amoli Mabasa alingaki ye kutu abenga Amoli Mabasa, mobali ya Léonie. On rappelait bakutu qui était Fanfan. Non, Fanfan de Molokai azalaki grand chanteur, l'enfant chez de Papa Wemba, yango abengaki Fafa de Molokai. Po porter kombo wana Molokai, il faut Papa Wemba azala persuadé, azala convaincu, oui. Ye mpe basali nouvelle génération, basala banzembo kitoko na baninga na ye, mais je crois napesa te yo tika ya wana. Osimba kuna, non non. Pesa, pesa. Oza mwana. Voilà, tozwi mwana ya Fanfan de Molokai. Bonjour maman. Bonjour. Oza bon, mes sincères condoléances. Nayebi kuna tuna oza bien, nayebi ke oza bien te à l'heure actuelle, parce que vous êtes frappé par cette disparition ya papa. Kombo nani? Clarisse. Oza nani epai ya papa? Naza mwana ya grand frère na ye, nabengi papa Leki. Ah, obenge papa Leki. Alors boyambi liwa ya papa comment? Ah, liwa ya papa epesi biso nyonso mpasi. Ah bon? Epesi biso nyonso vraiment mpasi. Tozalaki nango na idée te, idée vraiment ezalaki te, mais ekweleli biso. Akufi nani? Akufi, asalaki crise, asalaki crise, asalaki liboso AVC, mais azalaki na ye normal. Après quelque temps toyomona kaka évolution, hein? Esimbaki vraiment te, nde ayosala crise, akufi. Mais ça fait mal. Ça fait vraiment très très mal. Alors parmi ba meilleurs souvenirs, l'heure ozofanda, ozokanisa Fanfa de Molokai na makambo nini? Ah, naokanisa ye vraiment na makambo ebele, parce que alingaki nanu kosangisa, alingaka baproblème te, alingaka kosangisa, kosekisa, abandaki vraiment kosekisa tout le temps. Okay. Est-ce que oza na ba belle chanson mpona ba belle chanson, parmi ba meilleurs vocales, parmi ba meilleurs vocaux? Oui. Te, peut-être nzembo okokanga te, baplace nini oyo ezoyela yo banzembo papa yemba? Bon, banzembo ne vraiment wana nazalaki mwana moke, mais ere Papa Wemba akufaki, ayembela ye Papa Wemba nzembo mo, asalaki vraiment nzembo moko ya kitoko. Voilà, tokoyemba yango. Ah, na oyeba lisusu vraiment nzembo yango te, mais asalaki ye vraiment nzembo moko ya kitoko, ayembelaki ye nzembo ya bien. Lelo papa akufi, Fanfan de Molokai akufi, ozosenga nini maintenant? Okoloba nini? Ozosenga nini na gouvernement congolais, na bacollègue na ye ya Molokai, ya Viva la Musica mobimba? Ozosenga nini? Bon, na bacollègue na ye, nazosenga bazala na bolingo, parce que banda akufaki, parce que akufaka le 4, ezalaka jeudi, mais non, tomoni ata collègue moko na matanga te, baoya te, mutu te na Ata mutu moko azoleka te. Non, mutu te azoleka vraiment, aya ata avanda ata na matanga etu, tomona mutu te. Ah bon? Oui, ata musicien moko azoleka te. Musicien moko ya Viva la Musique azoleka te. Tozomona bango te. Bozwi Toyebi appel, te soki balingaki avant baya ou bien Papa Wemba fallait azala peut-être. Bozwi déjà appel ya Mama Amazon? Mama mpe tozwi appel na ye a te. Toyebi te na poto boye bazwi appel ya mama, mais a vraiment côté ya famille ya papa, appel moko ekoti ya Mama Amazon te. Voilà, merci beaucoup. Je pense que tosisi na biso na ye, hein? Oui, awa tokolonga, awa tokende pa ya Redi Amisi quand même. Ok, pas Redi, mpona makambo nini? Faut ma femme fait de mal au Molokai, même on doit faire quelque chose parce que selon idée napesi na Kazata danger jo bakuna ndeko na biso, tozala pas des artistes, tosala plaquette moko, même tosonga batante wana, bamwa musique ya Fafa de Molokai ebeti. C'est là tozomona Freddy pour tout ça, pour communiquer officiel, parce que les artistes ne peuvent pas s'organiser. Imiko toyeba te soki okenda wapi. Vraiment que esengi faut ba réorganiser imiko ye musicien congolais. Chez les comédiens, mwa moke, mwa likambo ezali, basanganaka, mais biso bamusicien, ndenge Kalisa azolobaka, ebanda moninga akufa, nana ata moko. Senga mpasi, ata moto moko taleki awa na niveau ya Kinshasa. Même papa Paul Misele, c'est même chose. Papa Paul Misele kore kobima lobi, ye azalaki musicien African Festa, abeti na Madiata, akufa, bajeno Bombenga, banda vi akufa, ata motu moko tapisi mwana Rita Misele. Vraiment babundi, baboma famille bango moko, mais toremercie mpe Sokoda, contribution na bango. En tout cas eza Nyoka Longo, messi déjà gouve baza Sokoda va messi contribution, cette contribution oyo famille azwi eza Sokoda. En tout cas vraiment eza monde à part yango. Vraiment lokamba ngai na ndima na ngai, diaspora bango nde vraiment soki batemi likambo, en tout cas malgré kuna balokotaka mbongo te, bolingo baza nango, souci baza mpona mboka. En tout cas soki il y a un changement, c'est grâce à cette diaspora. Merci, merci beaucoup. Donc je pense que le message est bien passé et surtout na bandeko ya Viva la Musica, ndeko na bino akufi. Bandeko mibale. Basengi bino mbongo kutu te, basengi présence na bino, koye otali famille kaka ndenge ezalaka, parce que liwa Apesa dimisanga, apesa contact, c'est ça. Oui, tozonga na ye, tozonga na ye, tozonga na ye. Liwa ezwaka nango nzete te, ezwaka biso bato. Donc voilà, et je pense que eza manière moko aussi ya bino ya kolakisa amour oyo bozalaki nango ensemble. Elobi ta ndeko na nga mwasi, bon, ndaki kozela Papa Wemba azala en vie pour que bino boya. Lelo Papa Wemba est parti très tôt. Amour atikaki yango, yango ekomi kose manifester d'une manière, je dirais, bizarre. Donc voilà, et topesa mama apesa numéro ya contact, hein? Numéro na yo ya contact, non? Contact, ah oui. Te. Contact, mais parce que azwaki numéro moko appareil. Ah d'accord. Bayibaki appareil vraiment. Ah, ok. Numéro mama Clarisse. Vraiment yango oyo, mama Clarisse, 02 00 243. 00243, donc plus 243. Voilà, 90. 90. 67. 67. 47. 47. 49. 49. 7 na suka. 7 na suka. Wana numéro nani? Ya Clarisse, mwana Fafa de Molokai. Na bandango 00243 906 747 497, je crois eza facile, babenga oyo bato malamu oyo bango basoutenir. Non, parce que bato batone ye mo apesi numéro te. Non, numéro azozwa nsima ya ntongo awa. Nsima sika. Ah, ayebi numéro te. Ah. Ah, là on comprend un peu. Alors veto chite na makambo etali ya Koffi Olomide, oyo lelo balobi azozwa appui ya bacollègue na ye te. Koffi Olomide tomonaka na machine à voter awa, abelelaki machine à voter, ceci, cela, et abandaki kotelemela régime oyo euti kolongwa kala mingi te. Déjà au début atikala kozwa appui ya bacollègue na ye te, et lelo Koffi Olomide aujourd'hui azoloba keno aza mieux placé na critère oyo aza nango, na crédibilité oyo aza nango, akoki koassumer responsabilité en tant que directeur des cabinets du chef de l'État. Votre impression par rapport à ça? Bon, Koffi Olomide, nga nayebaki na 20 mai. Ali alaki fanatique ya tata nanga Lida Bembo, ayeba Koffi Olomide kuna. Même Koffi, nga na bango bala kala, ntango mosusu biso nga Koffi te. Non, il faut osala effort ya koyebisa moto défaut na ye, mais malamu faut tondima yango. Neti Koffi Olomide, c'est lui qui paye les factures Maisha Park, transport c'est lui qui donnait. Soki olandi so meme makambo ya babe ya ndonga, tokende te na Angola kozwa babe ya ndonga kokunda, c'est Koffi Olomide. Même nga babenga na présidence, batunanga sans danger, pesa biso motu nini tokotia mise akiti déjà aza artiste. Je donné le nom de Koffi Olomide. Koffi Olomide aza na kati ya dictionnaire, azwa 4 quadra coraman. Non, Koffi aza moto monene na mboka oyo, aza un grand, mais alingi buzz trop. Oh. Koffi alingi buzz. Alingi buzz trop. Koffi crée mpo batanga nkombo na ye nde makambo oyo directeur Kabila, chef d'État. Mais Koffi n'est pas gentil. Il n'est pas gentil, c'est-à-dire quoi? Te, na litoi te. Oh. Il n'est pas gentil par rapport à quoi? Aux autres traiter Koffi? Ye moto abeta na mariage ya Ya Mega, ya Veka, oui. Ye moto abeta te. Donc c'est la trahison, toloba. Oh, mais eza kitoko te. Te, ozomoma maloba ne, c'est la trahison selon Chaka Congo. Nalobi mama. Selon Chaka Congo, c'est la trahison selon yo. Non, ya gentillesse te. Comment moninga aza na makala? Ah, donc olobaki moninga. Ok, yango te. Ok, ve Chaka Congo alobi que non, c'est une trahison, haute trahison. Mais oyebi ke makambo oyo azoluka, oyebi ke Amida alobaki azwaki soki 800 combien? 800 000 ya mariage. Mais sikoyo oyebi ekoma Koffi obimanaka makambo yango. Ebande. Kasi moto abeta azwaka cachet te. Cachet azwaka combien ntango abeta na mariage wana? Azwaka combien? Donc liaka bien. Kisosi. Donc liaka bien. Ah, Sandra Bumba. Tozoyeba te, façon oyo Chaka Congo azoloba ezobima lokola mwa licho, mwa ceci, cela. Non, licho te, nayebi vérité. Koffi alobi bapesa ye nini? Non, posa la poste ya nini wana. Yo mona mabe wapi? Parce que abetaka kaka na place, abetaka kaka na fête ya Amida na Kamer, yango moni mabe. Mais makambo eza na parquet, toyebi yango te, na tribunal yebi yango te. Yo na yo moni mabe. Wapi 100 jours? Yo moni mabe wapi? Tamba batuna badépense basalaki, comme Koffi na kati. Ah bon? Ah oui, abiki on a donné. Non, ve Chaka Congo, soyons sérieux. Olobi ke dossier eza nano na parquet. Lelo ndenge bajuge wana bazokende na dossier molomolo. Bazolanda badossier, badépense. Donc nkombo ya Koffi mpe ekozala exclu na kati ya dossier. Ntango moso comprendre nga te, ye abeta na mariage ya VK na Amida. Ça n'a rien à voir na dossier. Dépense, badépense, bambongo, badépense esalamaki. Donc kombo ya Koffi ekozala wana na kati ya dossier ya 100 jours. Koffi azoparticipe na 100 jours. Okomi kobanga, okomi kobanga, oza devant Mike Lokambo, okomi kobanga. Yo mo moto olukaki yango, kosilisa. Naluki te, napesa information. Ntango bako bajuge bakotuna, alobaki babomba na bango, les conseils babomba na bango ke non, parce que ngai nayebi Koffi abetaki na mariage ya VK na Amida. Azwaki eloko te. Wana nayebi te, wana ya makambo ya justice, ngai nayebi makambo ya justice te. Mais ye akolinga poste te ya VK. Wana poste sacré ya VK. Papa ebi VK mpasi amoni mpo azwa poste wana, je crois que Docteur, basali mabe. Non, eza kitoko te, eza neti oningana, eza bien te. Alors vraiment que Eza neti nini? Non, ngai nalobi ke eza neti jaloux. Donc yo traité Koffi Olomide aujourd'hui jaloux de VK, pour bi jalousie. Non. Maloba. Jaloux te. Oui. Jalousie ezali jaloux te. Mais eloko asali, lobi eza jalousie. Azo jalousie. Mais moto asali jalousie, c'est un jaloux. Nayebi te, mais ngai nayebi jalousie oyo asali wana na ntango mosusu azoko envie, parce que oui, mais moi Koffi bayambaki epai ya président Félix Tshisekedi, bayambaki makambo basola, biso mpe toyebi te, eza mpe toyebi makambo basola te. Mais ntango oyebi ke poste na VK aza na esika mpasi, okoloba biloko ya ndenge wana te. Je crois ce des postes babenga yango nini, politique, soit aza na MPR, na UDPS, na UNC, na PALU to nini. Mais nde baninga na biso ba nani, honorable Paul Balenza, faut bavote bango bado ndombasi bakotaki na parti politique, fa kota parti politique. Donc Koffi faut akota parti politique, c'est qu'on peut retenir. Koffi azojalousie Vital Kamerhe na poste na ye ya Dircab, selon Chaka Kongo. Ntango ye asengi yango, ntango oyebi ke moto okolo place aza na place deux, nakoloba ndenge nini? Poste Koffi akoki akiya na Union des musiciens congolais, poste ekoki na ye, faut, parce que Koffi est capable, il y a des moyens à réorganiser Union des musiciens congolais oyo etiaka de nom. Je crois c'est dur komona ke ndenge makambo yango basangi ezotambola. Vraiment ke eza pasi mingi, parce que moni Mark Lokamba, vraiment ke ya bwaka na pesaka na bwaka direct, pesaka nini wana, pesaka godi godi, pesaka godi wana kaka. Voilà, bwaka bwaka. Ozomona ke godi na ngai, tala mbongo ya Congo ezotambolaka na bagodi, kaka na bagodi oyo, kaka mbongo ya mboka. Alors on doit remercier le chef d'État a initié fossé wana que elingi olakisaka les intouchables seront touchés. Eza kitoko quand même que état de droit. État de droit, ke tolingi vraiment Congo alobi ndenge Pepe kayembaki ke génération future efungoli biso miso, bafungola miso, bayebi ke so nasali mabe, eza mabe. Papa Aimé Misitu. Très bien. Alors, s'il faut donner un conseil à Koffi Olomide, conseil na opesa ye, ndenge azoluka poste ya Vital Kamerhe. Conseil na opesa Koffi Olomide, mais c'est Koffi Olomide, je vous aime beaucoup, oza mayele mingi, c'est très malin, très intelligent. Venez réorganiser l'Union des musiciens congolais. Nayebi ke kota na okoka yango, mais politique, ah, Koffi, Koffi directeur ya cabinet, mais Congo oyo. Congo sel, Congo ebongi. Ah yaya. Congo ebongi. Tiaka Congo, nzala esili. Tiaka Congo, nzala esili. Ndenge tokomwangana, toza conflit sur conflit. Conflit sur conflit. Conflit sur conflit. C'est-à-dire Baluba. Profil ya, on peut dire aujourd'hui que profil ya Koffi eza kitoko te. Koffi ye azali papa buzz, ye papa buzz du crey, ozomprendre? No, Koffi, il n'est pas un rassembleur, ozomprendre? Soki rassembleur, ameka na Union des musiciens congolais, arassembler bamusicien mpona tozongisa Union des musiciens congolais ndenge ezalaki. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cet entretien. Je pense que moto na moto comprendre place nini Chaka Kongo alobi. Et puis ba préoccupation na bino, ba suggestion, n'hésitez pas de nous écrire à ce numéro qui est affiché au bas de vos écrans et par aussi à canal ya Chaka Kongo, apesa numéro et bobenga maman na biso. Clarisse. Nani? Clarisse. Numéro apesi, olingo lela na Clarisse, babi balela na bato bazolela bakufeli, contribution na bino ekosala biso bien. Et puis non seulement contribution, pour apporter quand même moi, pour présenter ma condoléance et ça là vraiment bien la famille a éprouvé. Nous sommes arrivés à la fin cette fois-ci avec mes deux invités aujourd'hui. Chaka Kongo, mot de la fin na yo. Mot de la fin, en tout cas merci bato bande émission oyo, ke soutien na bino na famille ya Adjosé, soutien na bino na famille ya Fafa de Molokai, soutien na bino na famille ya Paul Mizele. Lobi ya Paul Mizele bima lobi, ke tozosala makasi vraiment tochanger image ya ce Congolais, eza kitoko te. Namoni ke pasteur Pache Kuitila, apôtre J Mananga, apôtre J Mananga, mabondeli makasi, apôtre J Mananga, pasteur Gilles Max Masiya, nayebi ke émission oyo bosoutenir yango, bosoutenir biso. 00243 81 657 0958, 00243 9 92 30 43 41. Pisuzo ya sang bleu, Pisuzo de Lausanne, Mira Kemi na Bove, nayebi ke esepela émission. En tout cas, papier Mputu na Nov, en tout cas à la prochaine fois. À la prochaine fois, ça n'est fini pour aujourd'hui avec Chaka Congo. Nous sommes arrivés cette fois-ci à la fin. Donc je dis merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début jusqu'à la fin. Il s'appelle Peggy Bokele derrière la caméra et sans oublier à toi Berlive du côté du montage, donc là où tu es, donc je te salue. Et toute la grande équipe technique de l'Africa Elengi TV, nous vous saluons. Et je me permets d'ailleurs de bien vouloir saluer comme ça à le véritable code Mboka, Willy Moucheni. Willy Moucheni. Depuis quelque part, papa social, tous dans le confinement, le roi, tous dans le confinement. Et sans oublier encore na Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, l'homme idéal. Là où vous êtes, je vous salue. Et sans oublier, extrêmement bon, nous allons repartir du côté de Londres, pardon, du côté de Jobourg pour penser dans. Ya Boston Ngiama, moto moko malamu. Bon, vraiment tosukomisa na suka en tout cas. Champion Wadol, champion Wadol, nalingaka kobe mingi champion Wadol. En tout cas nayebi ke mikolo oyo même na remercie mingi nani, moto na biso Kisi Nzora. Ah, ok, Kisi Vraiment, Nzora, bon oui. anniversaire en tout cas, que après tokokende kuna pa Kisi Nzora. Vraiment ke champion Wadol, nayebi ke tiaka Kongo motuno yeyo. En tout cas Mission Noka, vraiment BBC Noka, en tout cas ciao, à la prochaine fois. Sylvie Kabe ya mama sociale, papa Didier asa en danger yango oyo, papa Sylvie, mama Sylvie Kabeya, Didier asa en danger ana biso sutela bino. En tout cas à la prochaine numéro. On se dit bye bye et on se retrouve demain ou après-demain. Archevêque, archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque aleka moto nyonso. Archevêque Bingolokota. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.